Bonjour les amis. Et comment les solomoko yamuke kakapo na kamwa 5 minutes, 10 minutes. Bande konangai bosala moi remarque. Natango yo Batu baza koloba makambo ya Congo. Batu baza koloba makambo ndenge nini mboka na biso ezo kotambola. Na tango yo batu baza koloba koloba ndenge nini mboka ezo kotambola. Toza na batu ba Congolais, biso ba Congolais, toza sikoyo ba qualité misato ya biso ba Congolais. Congolais, soki osali mwa video na yo ou bien osali mwa obimisi makanisi na yo, omoni Congolais moko abimi aza kofinga yo. Yebaka ke Congolais wana lere mosusu aza ndeko ya ba oyo baza koyiba mbongo ya Congo. Lere mosusu aza ndeko ya ba oyo baza koyiba mbongo ya Congo. Kategori ya ba Congolais mosusu, soki wosali video na yo ozo lakisa ndenge nini mboka ezo kotambola, baza kofinga yo, ezali ba Congolais oyo basi ba mesana pasi. Ba Congolais oyo pona bango, tozala ba Congolais mosusu na kati ya Congo. Pona ye 20 dollars, 10 dollars, ça va. Asa mesana pasi. Donc, pour na yeso ki oyibi seke na Congo eza pasi, azoko kamwa bino. Tozala ba Congolais ya ndenge wana. Au moins, azoko finga yo yo moto zako défendre. Ndenge nini mboka ekoko bonga. Ndenge nini ba oyo bazako kamba mboka bakoko bongisa mboka. Au moins, ba Congolais wana, bango bazoko ya ko finga yo. Veut dire que ba Congolais wana ba fanda kana Congo ou bien ba fanda kana mikili ya poto ou bien ba fanda ka wapi au moins bazoko ya ko finga yo. Veut dire que baza ba Congolais oyo baza na Congo ba oyo basi ba mesana pasi. Ba kolala na se, ba kolala ngungezo ko so bango, ba fandi pembeni ya ba poubelle, ba kolia malewa, malewa soko bimili bando otali, mama wana zoko teka malewa, avandi si ango likolo ya ba terrasier, avandi si ango likolo ya ba poubelle, solo ya kosakanate muntu wana sa mesana pasi wana. Nde muntu soko yo olingi koloba, koloba na ba oye baza ko kamba mboka, ba bongisa mboka, okomona muntu wana siko ya zoko finga yo. Muntu asa mesana pasi. Muntu asa mesana bwale. Muntu oyebike muntu mususu amesana kapasi. Muntu asa mesana pasi. Muntu asa mesana monyokoli. Muntu asa mesana badulere. Muntu asa mesana pasi. Pona ye pasi, soki avande esika malewa zako lia malewa solo wana ako yoka ngodi susute. Avande esika ya azana musalate. Mais pour naïe c'est comme normal. À ça la kélo qu'on mon côté pour naïe ce qu'a tché qu'à moi méga naïe à jouer à ta moi 10 dollars quelque part allez à comme une finga yo. Donc veut dire que bah tu vas si bah mais ça n'a pas si mais tout ça bah tu m'as sous bah mais ça n'a pas cité. Tout ça bah tu m'as sous bah mais ça n'a pas cité bango bah si bah basi ba balala ka esika ya bien baliaka bien batambolaka na mituka ba, mpona bango bakoyokela ba oyo bakomona pasi wana baza kolobelela bango ne ndenge moko toza komona sikoyo na miniti oyo na Congo okomona osali video oza kodefendre oza koloba ndenge nini boye na boye tala par exemple ndeko na biso Koffi Olomide likambo alobi wana me okomona bato mosusu baza kofinga ye. Na bato na soko tali très bien okomona blême mosusu baza bandeko ya bato e baza koyiba mbongo ya leta. Na bato e baza na kati ya pouvoir. Na bato yo
ba mususu bazala bande kona bango na kati ya pouvoir te mais basi ba mesana passe parce que soki ba tu mususu ba mesana ka passe tembele mususu so moni ba tu ba lamuki lokola to moni makambo ya Kenya lokola to moni ba mboka mususu mais na Congo okomona ba jeune garçon ba jeune fille basi ba mesana passe okomona muta biso to sto mesana na biso te okomona muta azoko lia pembeni ya poubelle poubelle wana makam ba biloko ya toilette nyonso ebimi bimi eza koleka na terrassier terrassier wana bisika avandi wana nde esika malewa ezali muntu wana aza kolia mpona ye azoloba ke ah tosi tomesana i trouve ça normal nde okomona bato mosusu ntango toza koloba makambo oyo ya ba oyo baza kokamba mboka eza mabe okomona bato mosusu baza kofinga biso. Donc, batouana basiba mesana boale, basiba mesana passi, basiba mesana pona. Donc, basiba mesana passi. Comment voulez-vous que moutou azana katia Kinshasa? Moutou yazana poto. Akolia bien. Akolala bien. Azako sepala, aza très bien na ba condition nyonso ya mundele. Mais moutou azana azako lobele la makambo ya passi ya Kinshasa. Mais moutou azana Kinshasa, oyo ba poubele za partout. Akolia na malewa, malewa, maya terrasse, se vandi mbula kama ekulakate, me moutou na vandi azako finga moutou yazana poto. Azako finga moutou yazana ba condition a kitoko. Donc veut dire moutou na sa mesana boale, a sa mosan, batouba mesana kana pasit. Moutou moussou sa mesana. Toza na batu mususu basi ba mesana na bango kofinga muntu aza spécialité na ye za kofinga me muntu ya ye aza kofinga ale kie musika aza pene na yete muntu ye aza ofinga ale kie na tu ale kie na nyonso me azo finga muntu wana nde siko ba kategori yo tozana bango ya ba kongole tozana ba kongole mususu ba ye oyebike le mususu na fanda kana na telephone na ngana zoko tala ndenge ni ba kongole ba finga naka na ke na e pa ba ivoirien na ke e pa ba camerounais na ke nano na mona ba finga naka lokola ba kongolete omona muntu mususu ayibi muntu wango te. Aibi ete, aibi nenga vivakate. Kaka amoni ye, kaka na Facebook, akome kofinga ye. Me, oyebi moutou anate. Oyebi nenga vivakate. Oyebi nenga bozuina yete. Oyebi epa ala lakate. Oyebi eskaza lakate. Me, ozo kofinga ye. Ozo kofinga ye, oyebi ete. Oyebi mutu wana te. Nano kutana na yete. Oyebi vi na yete. Le mususu aleki yo musika na vi social. Le mususu mutu wana aleki yo musika na vi social. Me okumona mutu moko azangi plasa kolada na Kinshasa. Mutu moko azakolia na malewa. Esika solo ezalaka. Ba toilette pembeni. Ba mayi mbula kame tambo la kate solo. Me muntu wana zoko finga muntu ya lekiye na vie sociale. Me sa natala kaboiti sa se kele monde. Natala kaboiti nga la wabime Kongole aza kouraje. Kongole aza muntu moko. Me na yibite. Oko finga muntu yo. Vina yo. Social nao ya ye kokanite. Muntu abala abota. Muntu, na mwana ki mama mususu boye. Oye bien, garçon mususu ala bakate to yaka poto me batu nyusu ba yaka poto te. Na mwane mama mususu boye na lingaka ye mingi vraiment. Afanda kana Bruxelles.
afinginga alobike wakancha zaka muntu moko boye soka asombi chemise ayemba la moko ko sala video ah omwe natali video natali ndenga afinginga wana obike na kamwe muntu mama wana za na Bruxelles na poto je crois France ou bien Bruxelles mais comment voulez-vous que muntu aza na poto aza ko lobela makambo ya bilamba muntu aza na poto aza ko lobela makambo ya bilamba aza ko lobake wakancha aza soka sombi elamba aye ko sala video ngai wakancha na teka bilamba ngai wakancha na ah na fandi boyeti na tali mama wana na linga ka yepe mingi mwayete aza pende ko na biso na boye ko répondre ye ande ko na nga ya nde ko na biso ya mwasi soka za kala mobali me répondre me aza ande ko na biso ya mwasi na linga ka yepe mingi abi wakancha za ga wana soka sombi chemise aye ko sala video ngai wakancha elamba. Donc, bande konabiso, nanu na mona batu bafinga na kate lokola ba kongole. Kongole akola kisaki ayebi nyonso, me ayebi eloko te. Tala lelo yo bakati mboka na biso. Na minute oyo tozo kolobo mboka eza akokatana. Toyebi te mbula nini oyo toko rekipera yango. Me toko rekipera kango te. Na alire makambu ndenge eza kokende. Ba oyo, tolobi bien ke ba oyo bazako kamba mboka, bazako kamba bien te. Lokola lelo oyo, makambo ya kofi olomide ebimi. Toye kotala très bien ke non, pa to toye kotala, toye bi bien. Muntu a deklaraka guerre na mboka, ezali chef de l'état. Mais chef de l'état a deklaré guerre na nanu te. Mais yo zolo ba trebe ke non, il fallait kofi olomide ba trebe ke nous sommes en guerre. Mais akoloba nous sommes en guerre, biso toza, chef de l'État n'a déclaré guerre té. A moindre scaramouche, toza kozé la moti lelo. Mais, na moni ba tomosusu baza ko finga kofi olomide, baza ko attaque kofi olomide. Mais, alobi vérité que, tisi koya wato kozé la chef de l'État a déclaré guerre. Ah, tout le temps on a la télévision, tout le temps on a la radio, le journal est commis, ah voilà, le Congo est en guerre avec le Rwanda. Voilà, chef de l'État a déclaré. Mais a déclaré était. Bah, ambassade est allée fonctionner. Ambassade ya Congo, na ambassade ya ambassade ya Bissau Congolais est allée à Rwanda, est allée fonctionner très bien, jour et nuit. Ambassade ya Rwanda, eza na kati ya Congo, eza ko fonctionner jour et nuit. Mais boye bisangai, les lois soko ke, nana ebisi ke, nous sommes en guerre avec les Rwanda. Diplomatie, ça roule très bien. Ba frontière nyonso eza ko fongwama. Rwanda kota ka babimaka, biso ba Congolais to kota ka tobimaka. Pays en guerre comme ça. Alors, ce qui bato balingi ko développer ko loba makambu ndenge ezali, okomona bato basi ba mesana pasi. Bato basi ba mesana monyokoli, bato basi ba mesana bwale, bato basi ba mesana nzala. Bakoya ko finga siko bato baza ko loba makambu ya solo. Vraiment, tozana pasi, tozana pasi vraiment. Pona ko expliquer Congo Congolais ndenge tozana pasi moko ako sakana te pona ko faire comprendre un Congo. Boyebi na minute oyo batu mususu bayebi te oyebi ke na minute oyo tozo kolobao. Félix a batoy babanda batu bazana ba bureau bazana bureau te. Batu bazana déjà na bureau ba oyo bazana ko travailler sur la constitution. Na minute oyo ngana za koloba lelo oyo tokanisi na minute onga na zolo basi ko yawa batu bazako travailler déjà ndenge nini bako changer constitution na minute Félix Assa li groupe ya batu na bavani na bureau quelque part bazako travailler siko yawa sur la constitution parmi batu na bazakuna moko abimisika mwa secret. Na minute oyo,
Batu basi ba vandi na katia biro. Félix a sasali biro. Batu ba vandi kuna. Baza ko travaye. Koma ko change constitution. Nas minito. Mais, toko vandi sa constitution. Mboka yangwa ne zoko kende. Ko change constitution. Kaka. Pona Félix, eh. Félix, pona ye. Ako kotika la tana Kinshasa pa mbesili. Bazwa bamboka nyonso yo Kivu Goma Kisangani babi me pona ye foka Kinshasa posoka atikali kaka president ya Kinshasa pona ye koki situation tozana ngo ezali très grave oyo ngana za tozako grave pourquoi grave dans le sens que batuba kokufa na nzala batuba kokufa bazangi misala batuba ko bambe ba garçon bazana Kinshasa basi ba mesana pasi basi ba mesana boale basi ba mesana kolia na nzela kolia ngo pasi muto aza ko sala par tous les moyens azuata 5000 francs wana ali ata na malewa mokolo eleka 5000 ko zongwa pina ko senga tozana mboka moko société za kate ka ba biloko pomona ka ya gouvernement wana ba société d'état wana c'est tout mais société privée boye ya kabakata ya munene na kati ya Kinshasa na kati ya république ezala kate ke suka ba engager 5000 personnes 10000 personnes 15000 ezala kanangote ba tubaliaka par miracle ba tubasi ba mesana pasi mutu mobimba sa mesana pasi muntu asa mesane monyokoli. Maya komela pasi. Courant, boale. Kotambo lanzela. Pasi, transport, pasi. Eloko nyonso eza boale. Eloko nyonso eza pasi. Batu basi ba mesane. Sango na zolo baboye. Omona batu musu bazana Kinshasa. Bako finga ngaye. Boye bisanga revolution yako ute pa wapi. Muntu le musu azoko finga ngana minito yo. Le mususu nano alete. Muntu azoko finga ngana minito yo. Nano ayebite keda butu yeko kota kolala wapi. Ayebite. Muntu wako finga ngana siko ya wale. Musa zana jeans moko. Na sapatu. Soko tali na makolo na ye. Omuni pema wa. Revolution yeko utepa wapi. Tango zoko mwana muntu azako ndima pasi na ye. Tango zoko mwana muntu azako ndima. Azako ndima teke bato yo. Bazako loba makambo. Ya oyo ba. Eko kola musa batu revolution e salama. Batu batomboka. Batomboke le ba dirijan. Batomboke le ba oyo bazako kambamboka mabe. Mais c'est le contraire. Moi batu wana bazako kote la sikoyo. Bazako finga ba oyo. Bazako pesa bango makanisi. Bazako pesa bango bwale. Bazako pesa bango makanisi yake. Bola muka. Bola muka. Bo salama kate po bo nyoko makala pasi. Bo salama kate nkolo asala kate keno. O bato yonde bato bako bando ko vivraka bien. Ko so ko tambolaka na mitu kaminene. Ko kendaka na bapoto butumoyi. Ko liaka. Ko melaka. Ko lalaka na bambeto akitoko na bandako akitoko. Bino nde. Ba papa na bino. Ba koko na bino. Na bino pe bo nyoko maka. Ti na bo na ba oye ba na bino bo zoko bota na ba. Da ba kondisyon moko tre difisil. Ba komplike. Ba kondisyon moko tre komplike. Nde bino bako nyoko maka ti. Ba na bango ba kombo ya kakaka. Ba kombo ya kakaka. Ba kombo ya kakaka. Men. Il y a des fois. Bilenge bo fanda ka bota la baninga na bino na Senegal. Bota la baninga na bino na Kenya. Bota la baninga. Muntu ako ya kokote la bino azalite. Il faut bosser la révolution. Bon la mouka. Ba jene andenge nini oyo. Kinshasa wana bosa komona wana. Kinshasa wana. 80% sont les jeunes. Kinshasa bosa komona wana. 80% sont les jeunes. Mais ba jene nyon sa wana bosa kamisalate. Mais, bah, accepter vie, wana. Ils ont accepté une vie de misère. Une vie, y a, où t'as lu vraiment un jeune garçon, andimi passi, andimi boile. Pona ya fanina kwen, le pangou na bango, batou moussous balé kakalami tu ka kitoko,
batu mususu batala atala ka batu ndenge bazoko lekana mituka kitoko atala ka ba oh mwana ya songolot ah oya zoko lekana cortège wana témoin ya moto telet oya zoko lekana ah azamu moto telet mais pourquoi pas yo telema bozana no babilenge na makila na nzoto bobye bana balabala lelo soke bobemi na balabala bako boma binote soke bobemi 3 4 5 personnes bako boma binonyo sote pona ko revendiquer de façon que bino pe bo vivre ka lokola bato ko vivre bato lokola bato ezaka ka pona bango te botala ba condition na bango kinchasa wo kota muntu akolia na toilette wapi ba jeune garçon wapi ba jeune ba jeno e bako ko telema ba jeno e bako ko bima na balabala ba lobi ke ça suffit pas chez les qui wapi ba soda bino bana ya ba soda baza wapi bino ba jeune militaire ba généraux boza wapi tala le loyo ba ke ko zo ba mercenaire bazo ko futa bango ce qui 10 000 $ par mois 15 000 $ par mois bazako ko loger dans la condition moko kitoko bongo bino ba généraux bongo bino ba capitaine ba sous-officier bino ba soldat les locaux soldat ba condamné ba soldat à mort parce que bazor lo batrebe que to rekilaki po nzale le kaki to fanda ki une semaine sans colia mais bazako condamné pe bango à mort tala mawat e mawezalite ba wo pe bazako konane bango bazaba officier bande konangai wapi revolution wapi bato ba jeune bakoko la muka wapi ba jeune militaire wapi ba officier bakoko la muka wapi ba généraux bakoko tele mabalobi ke non ça va vraiment tout ça. Wapi ba jeune garçon ba kolombo kawana bazali bino ba peuple lelo soki bo résister bo lamuki mokolo ya liboso ya mibale ya misatu ya minini makambo eko salama changement eko kota bambongo nyonso oyo ifale esala ba société na kati ya Congo yango wana bazako yiba bazoko kene nango na mboka bapaya bazoko kene kotika na babanku kuna bako somba ka bandako ya ba 15 millions de dollars bako somba ka bandako ya ba 10 millions de dollars bako chaka na ba compte ya bato bambongo wana ne mutu ko sala ba société na kati ya Congo tomone pe bilibino bilenge bokomi na ba misala bako futa ba 1000 dollars par mois ba 3000 dollars par mois bino pe botongi bandako bo bali bo vandi bokomi na vie ya kitoko me bambongo yangana na nyoso bazo ko matisa na poto bambongo nyonso ya kosala ka ba société ezoke na ba poto bambongo nyonso yo bino be boko ko vivre na yango bango yo bongo nyonso na ngone ezoko mata bino bo vandi bo zoko tala bango bino bo vandi bo ko seka bino bo vandi bo ko banga bino bo vandi bo zoko lo bata to sala ndeni me bo sala ndeni nini bo mi revolté est-ce que bino bo tala ka ba vidéo te bino bo tala ka makambo ile kaka na ba pays mususu te o jeunesse ya ndeni nini o ye vandeli. Ah non. Je ne sais vendre les musiques. Musique. Et vendre les bakambaba pasteur. Aïe. Nazo kotina mbote na nga mingi pa ya Jean-Marc Kabunda. En tout cas, Jean-Marc Kabunda, président Jean-Marc Kabunda pa yo zalin zambaku azala na yo. Ozala na makasi na kolongono na nzoto timo koloko bimaka oza Mandela ya Congo. Mandela salaka 27 ans mais boloko ya Mandela ile kaka ya yo parce que Mandela zake na boloko Mandela zako beta ye mikolo nyonso le mususu akolia te le mususu zako bimalibanda te Mandela nyokola ki Mandela na ndenga ya mabe menzamba alobaki te bonyokola nzoto na ye kasi molimo na ye boko simba te Mandela nyokola make 30 ans de prison kobeta kolia te bwale na prison jusqu'à tel point que Zamba lobake mena ekoki bobimisa ye
lelo yo toza komona ba sud-africain ba bezade bre mutu bazako kamba sud-afrique mundela ya akoko koma susu na ebite soka okoma ka susu chef de l'état na kati afrique du sud lelo depuis mandela ba abima kaka mutu mwinda za chef de l'état en afrique du sud ba ba bisiko yo mundela abanda iko kota te lelo noir akomi kota partout en afrique du sud akomi ko tambola partout en afrique du sud akomi ko sala ba fer akomi ko somba bandako akomi ko sala ba kambu nyoso en afrique du sud oyo la tango a mundela pekisa kaye. Donc Jean-Marc Kabund, mokolo yo kobimaka, nde mokolo nzamba lobite koki siko yawa. Okamba Congo, Congo, o renouvelé Congo. Congo est commandé vraiment ya bomoto. Congolais a mis en turc et aza pas la bango. Congolais a lia, Congolais a sepela, Congolais a dans la sécurité. Pour la siko yawa, tozana ba miyibi. Pour la siko ya otozana bato baye po baye baba ken tala ndenge nini kazaja yibi mbongo akiminanga bazaye bele batu nyoso bazaba bozoko mona kuno bango nyoso basombi banda kuna bapoto bango nyoso mbongo na bango basaka ka transfere yaka na bapoto awa bango nyoso bozoko mona kuna bango nyoso bazaba miyibi muntu ata moko abomba ka mbongo na Kongo azalite batu nyoso bozako mona na ba fonction wana muntu ata moko te oya bomba kambongo na Kongo bango nyoso mbongo na bango transfer poto transfer basi na bango bako ya na ona ba poto bango ba transfer na poto nde batubino bozo pesa confiance nde batubino bozo pesa confiance donc bande konanga une situation est très grave tala le lo to comme un système que muntu alo baté soko olobi bakangiyo journaliste soko alobi bakangiyo. Yo mutu soko olobi bakangiyo dictature moko ezako ya ya somo na ibise bino ke bureau moko esalami deja Félix a sali bureau moko deja na bato ba vandi na minute oyo ba komi ko travailler deja sur la constitution comment changer ba article lino il faut ko changer oyo ya kolongola oyo il faut ko ajouter ba bazako travailler na minute oyo constitution na biso ya Congo moko na bango a benginga to bandi ko ngai. Toza na situation moko très grave. Mais nzamba azali azako yoka. Makambo yake, oyebi, je veux vous dire une chose. Botika o nzambe akosala. O to sambela nzambe te. Nzamba sa sala. Nzamba sa salat. Jamais nzamba ko kitaka likolo po aya ko sauver bino ba congolais. Te. Po mutu nyoso asambe, kagama asambe la kata. Kagame pe asambe la kanzamba sungaye. Tout d'abord, Kagame est très intelligent. Un garçon très très intelligent par rapport à Félix. Tala Kagame mbongo ya muyibi. Tala ndenga tongi ya ngomboka na ye. Mundele nyonso azo banga Kagame. Mundele nyonso azo kondima Kagame. Un garçon très intelligent. Mbongo ya muyibi atongi ya ngo tout un pays. Mbongo ya muyibi atongi ya ngo Rwanda mobimba. Okotambola ko na makambo o ba criminel o ba kununa o ba kokanga yo o boy na boy na okotambola ndenge olingi kuna ba bisu bat omona jamais muntu akoti na bisu boye batu batelemi bat jamais muntu akoti na kite avandi na kite jamais que omona ko receveur okoti na 1000 francs il faut pe se chauffeur bien pe se receveur te osa na carte na yo le kisi yango pam pam ofandi na yo kaka ndenge to zakara mikili yao Kagame très très intelligent lelo yo bato bazoko kende Félix atindi bato ebele ebele pona koyebisa Kagame keno kitisa ba makambo na bandai koloba wana ya ba skarmouche ya ba okolala te nyonso na ezaki pona campagne Kagame a joué ngo au sérieux Kagame a joué ngo au sérieux Kagame a koti kaka Félix te. Félix a lobaka te Kagame a kolala te. Mais c'est le contraire. Na minute oyo Félix se mutuaza kolala te. Malgré ba tu Félix a tindi. Et pa ya Kagame ba lobela ye. Boy na boye. Nyoso wana Félix. Pardon. Kagame a boyi ba tu nyoso wana.
président Angola. Félix a dit président Angola a lobé la laïe. Oh non, ils ont acquis pour la campagne. Lorenzo a lobé que non, non, non. Ouana, ça c'était très fort. Ça c'était. Comment voulez-vous que Yoko, Okoko, le président chef de l'État, Moussou, soit lobé que Okobomaye? Là, il n'y a pas moyen. Donc, situation, tout ça, n'a grave, n'a mini toyo. Félix a collé la tête. Kagame pe a koti ka Félix. Oh, minga la zoré, bisabino yo. En tout cas, Kagame a koti ka Félix boyete. Kagame a lobi ke ponga nana la pongi. Ba oyo ba kende ki po ba yo kanana. Ba vanda ba solola. Kagame a zana biloko mi balé a sengi. Un, ce qui Félix Alingi Bomoye a démissionné. Deux, ce qui Félix Alingi Bayo Kananaye. Ce qui. Il n'y a que deux positions. Ou bien a colli moi, ou bien a démissionné. Kagame a tikaliwan. Kagame a tikaliwan. Au revoir, à la prochaine.